oyo saleleki ya mingi nzambalola nayebaki te bisika nazalaki mosika na lodeba Jehova kumama na yo kote misala na yo sali emonani na bomoi na ngai nazwi mpe ntina na miso ya bato nakomi mpe moto Yesu otomboli ngai aleluya oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu mokondi na ngai haleluya haleluya olokotinga ye kati na fulwe opesitina oza malamu olokotinga ye na potopotwe opesitina oza malamu yango toyembi oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu olamu oza malamu elekeli ngaye oza malamu oza malamu yesoyo oza malamu sambalolo sa malamu kolo sa malamu soki natali bomoi nange sangolu na yo soki natali libota nange sangolu na yo bongo tina nini nayemba te mokonzi nani akoka kopesanga ntina na mokili oyo Yesu nazalaki eloko ya pamba nazangaki ntina Yesu lelo oyo tombolinga lelo pesinga motuya nakomi mpe koyemba liboso Il y a 40 jours. 40 jours année. Donc chaque jour 40 jours et ça là. Mais on a on s'en rend doki. C'est là un royoka oyo. Ayena ngo. Mais là bas so ba sombe la wala tata na ni na bona nga mona ça ba problème na nga foyer na nga. Non na bongisa ngote. Boye la na boya ki na nga la lobaki déjà boye la nga ba makamna na mtuki. Et toi dans la famille, et toi la famille makambo kozala kaka ya. Pourquoi ni makambo uta côté na nga te ka côté na bi. Tu vas dans libota maman tika biso libota moko. Dikamusuke uti na ngambo yo foto biso to simira ngo. Busani. Busani ngo. Tu simira ngo. Oko lemba te. Ko no bo vanda ki bo lembi ne bonga tsiko na ifuna vamba. Ya sifa exemple biso na mo bureau to lunga to mona plafond place makambo zo uta. D'accord. D'accord ngande. Ni wa mwana tonto utaki. Non, je vois pas. Yemo tonto mondeko. Ha? Tonto mondeko yemo. C'est là ayebisa. Yemo kwa mieux placé à expliquer qui modèle. Yo on ça. Oui. OK na modèle ndako nganga. Qu'est-ce que tu lobi côté? Kolobi koni oluka. Bazo boma biso bana. Allo bananga pe. Bon fianton. Ba mo bino bana. Bonheur na biso desi. Tu me na yebeki so. Ele ni bokenda oluka. Siko ton boké kuna babine. To katomoni mutabomi. Oui. Tonto vini boma. On a cassé nga là ni boy nga mona moni na vidre nabi ah na nyoso tu oyo nsoka te to vini mto sa babiloko oyo obama na sa poso vini ndendoki to na yebisa banda yebisa bino ke bana ya mode bazo lia bango kuna epaya na peso raison na peso raison ngana na banda yebisa bino po yasila déjà mona ke ngona ba message na ba prophétie de yasila lobaki malgré yasila loba makama so bino bomoni yango mabe bobika yasi ya lukuta boke pa ya epanganga tafina bino mona na yeba na rate na yo na mode boso ko na kimoyiba kindoki déjà bosaka nango bafina bino yeba na rate mais boke lisusu epa yanga boke ko bakisa créer na les ordres tantine babu zikune yindi ya modana da botika te bakanisi bango te oh bon bana te obunza biso bakanisi bango te bayebi ke bango bayebi ke sifa do ba sel para bakimia biso de kokima ba biso ba to ana raison na biso de kosala ba bomi biso moi nena yebeke lo biso ingeza la mai ngam na leka wana leloni eza apa nani pa yasila mona kwa boyeka pa yasila lokwa ngana ofanda na ngina mona mututi na lingina ngana mona mututi na boyi nanga pona epa yasila na répondre na ngana fana za ba problème na foyer nanga yango na kimi kota yasila nanu na boyi nanga na boyi muto ya pa ate bimbala suka lokwa bino boko makamba banganga
ata nazongi na ndako nanga moto atyaka makolo te naboyi mpo nganga eyesa bino mikolo mosusu boso eloko boboka boye bando opesa bino mbongo mingi bino na kibuzoba kosala ngo na ye na ya mode ale bokozwa toyobokange eloko nanga na operdre vi na nga koyaka na ndako nanga te ezali mpo nganga te mpo maratre maratre ala motisaka makambo eza nganga te maratre yo ebeza nani bima bima kende bima na bi respect ni bana kasi ba opesa kato elambane bima bima kende respect yango bango ba benga na ngai oyo ka ta soni te déjà écoute les maisons de la caille pour toi voilà je me dis pas comme le niveau qu'elle a banda kwangama et puis quand on a que opesa toute information c'est aussi que maman déjà yasi la ebi makambo maman na yebi na été maman bima qui est en haut c'est connexion là maman da donc maman da wa zo comment ça ti faut pour ça attention en ronsard c'est quoi pour quel anniversaire yo la bibo bi bien bozo pour ça bozonga si faté Parce que nous sommes tous les moyens, on va otomboli ngai alleluya oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe mokondi nangaye non ngana lobaki non ngana lobaki soki okutani na metapinga hein oyebisi ayebisa Clémence ayebisa Clémence Douglas que nga sona sisi makamna zana ngona oya kuna merci sona sisi makamna zana ngo sona sisi makamna zana ngonde mais ozoyo kati oyo kitis sona sisi makamna osala na oya c'est bon merci beaucoup comme ça quand je vais finir na obengayo comme ça na yebisa yo makamyo sona osala allez bye yaya papa vous avez fini quoi ozo elongia okanga boyebwani okay osala lekisi Alex nani naboya nanga kaka koloba tellement mama azalaki ana ndenge mama bakendaka na eza bien te papa aya awa bozalaki te bobimeli na mama ayaki awa mpo bakende otalisa nde bakende otalisa ana tovandi ka boye papa tozobeta mpe masolo bien asengi biloko olia sentisha ke ozwela ye sentisha azonga boye telefone esoni téléphone nani téléphone à sentisha sonné depuis la cuisine ezo sonné na ye pona kozwa ngo ana omona ngoti depuis na bande koluka téléphone omona nzoka ne oncle nani ronsara bombi téléphone nanga na poche na ye na poche na yo na poche na ye ya ye ronsara ayibi nga téléphone donc ceux qui babenga qui peut sentir te to nga to yeba te que téléphone ebungi akena ngo pe kabom famille maman abino bon c'est sa famille hein mais soko lobi okota likambo maman abino a protéger toujours bande konae oh c'est pas bien là ko yiba téléphone à moi hein bandokota nga soki bozate ya makota te nganda bandokota nete to biso mo to zana to zui décision déjà bandokota ya biso to za uso to za distrait ayo yibi biso ba biloko abima kena vous allez avoir des problèmes dans maman abino vous allez avoir des problèmes dans maman Nabino. Papa, mais non, Baza banoko Nabino. Ce qui baye, écoute. Ce qui baye, s'il faut bava nandaku, bava inandaku. Et soyez vigilants. C'est ça. Comme ça, on va pas nous déplacer. Quand il est là, on est coincé. Parce que vous comprendrez que Aza nani Aza Moyibi. Aussi longtemps, vous comprendre en bongo, vous comprenez que Aza Moyibi. Aza Maboko Milayi. Restez là. Parce que Mkomsu Boroyo Kazui Tevo ya Kenango. Ce n'est pas un enfant qu'on doit surveiller, papa. Ah. On doit prendre nos dispositions. Ce n'est pas un enfant qu'on doit surveiller, mais c'est un voleur à bien surveiller. Eh bien oui.
Bonjour maman. Bon, t'es venu, Bonnie. Oui, ça va. Belle ça. Tante, je sais pas ce qui... Question où ils ont bien placé parce que l'autre fois, dans les gars qui n'ont pas connaît pas dans Bellevue. C'était pour te dire que Bellevue, Mikolo, Azananda côté, je la cherchais. Venez puis qu'on thème ma bé. On a vraiment thème ma bé. Bon, c'est normal parce que vinde to comment vivre bateau, il fallait baser en prison, ba on est basé à Libanda. Bah oh il faut baser à Libanda, ba on est basé en prison. Si vous pouvez tenter. Quand si bien atteindre dans besoin na hôtel, faut qu'on lo bano awa parce que yo sala kiango ba ezana omoni ceux que ça qui tchasa ne ba bien monter. Place mozala ka ba yebi yango. Et ça qui peut clic ya bateau ebelé. Mono oyo monaki ya onyokola ya souffrir. Et ça mono ya ngai. Pe en plus, ben vu à orpheline. Vini, osa mutema mabe ondoki. Tantine. Bellevue aza moi sinangai. Ba problème ya Mike oh s'est passé entre ngai na Bellevue. Nous savons comment faire pour na ko arranger yango. Je ne pense pas que c'est une raison pour arranger ni. On ko arranger ni. Tena tumio, on ko arranger ni. Et le ko yo baby si déjà. Vini, zéro nan. Oh yo ngo ça va gérer na habiter ça va gérer na belle parce que yende aswa ki ton. Ya repeso mutema na ye yango sakani na ye nga na sa perfité ke bana yo sala mpala suka pe mbala liboso na ba trop sur osana wo na ba trop sur osana wo ke ba on vivre un peu na prison ke bana yo vraiment ko ka c'était que mokili oyo eza yo ndako ni yo ebisanga na kota ndako eza ko pola ba on va passer la couleur passer la rideau. Si tu finis tu sors. Oh non, si tu finis, tu sors. Continue de crier ganga par ce matin sur le casso aussi sur Fongol pour Mouta qui si Mouta solo ka fini. Ne me touche pas. Ok, c'est compliqué pour toi. Nini Soza qui Eza agression na kati ya parcelle na ngati ya kisi na yo na lingi sanga. Hein? Nimi sanga. Je comprends, vous êtes toutes les mêmes. C'est l'éducation des Mankabili. Vous avez été très mal éduqués. Vini wana nanga mal éduqué. Yo. Otomboli ngai. Alléluia. Oza malamwe. Oza malamwe. Oza malamwe. Oza malamwe. Oza malamwe. Oza malamwe. Mokondi. Un camarade nanga jusqu'au lingo boyanga kana makambo lekaki camarade nanga toza bandeko oyo ngana to met déjà que un métier déjà plus de 5 ans ils belé makasi ya sila wana aza peye na yo comme yo peso grand sœur no azan lumbashi so aza pe na kin alobi nanga mabe oui elinga songa pona za moto mais yango te linga sala ke na yina yaya okoma olobango pa batu grand sœur asifa mankenga respect grand sœur asifa finginga yesi la gangelo atanke yaya mais toza peka yona yenanga na kati ndako quand même mami ngamo pe na sepela etende yesi la lobaki poto komi déjà mikolonga na za mosa libala yoza mama bana soki ezaki ke ozaki pe peut-être na ndako na obongo moni ke eza ezinga esa pe propreté mais ngamo pe na lobena yesi la solola ene asalaki mabende nga lobaki na yo un camarade nanga tout kabonaka pona nde yesi la lobi bongo hein sifa ngana to ko kabona ngana vanda na ndako nanga ezaka yo nde kobenga ti lelo ngai mami ba ko benga ngamba mami moto eza cause na yo tango yo kende ko kutana Pierre ngakuti nazala ete mais lelo tande naza sali e pa ya sili pa ya sila tala ya sila ba propos atena iponanga ata yo moko nyoso na fuka na betele bino maboko tango yo kende ko kutana Pierre est-ce que ngana zalaki po omaka ya kanga bino ngana nazalaki te mais lelo tande ngana komi sali na komi mami moto réputation ezate na yebi ke ngana bala te ko bala te za lisumu te mais tala vraiment ta yo moko nyoso ne fokana sepela sifa ata yo moko atena lembi makambo wana na lembisa motema za ya na yo te mami ngana na problème sauf que le be lembise ke camarade ngana esili
Eko sila te, mais il faut siko oyenga na to konje ke camarade mais olingi su ya na ngato yini. Na ko boya ya sila te. Ya sila le kwa za ya na ndenga za ya na ngai. Mais yonde bongo so na ya sila oyebisa e abongisa ba propos na ye sur ngai. Po eza bien te ata muke. Oyebi ya sila za na simplicité langage des fois a dépasser quand même ba limite. Osomona mais yango te kokosa ke ngana boya ya na nga. Ya turo ya sila le. Combien fois na ko peso ba rapport ya sila alekisi. On a même c'est comme si il y a un peu de robite là bas comme on a pas y là comme on va là bas propos oye atena sur ngai ngai ya yo kondima ya na ngai abanga te pona ezo sepelisa ngai te sans le pango batu bakobi babaka soko to swana ezo sepelisa OK ezo sepelisa ngai ezo sepelisa ngai te atanguki so monde na yebo eza pona mibuki na reconnaître erreur ya na ngai yango moi na yeko singo ba esquisse na présenter ba esquisse na part ya sila pourtant yo nde buto benga ngai et ça te talent na suite na onde ngana za ça faut na singo pardon combien de fois mami ça n'a pas problème tu vas monina ngai yo bongo te yaya po yeba kina sepela ete bala sima bana o sepela te na yebi ke o sepela ki te mami Sko to kabona biso mibale yebisanga kamba moko. Ko kabona te, mais na yebiso ndeka ke na sepelite. Ngono to kabona po. Na yebi ke sepelite mami, olobi ngo soki tuku samona sambala sambo na téléphone na boyo bezo bandela on so combien de fois. Na yebi ke sepelite nga na présenter besquise nanga. Na part nanga na part ya sila za yaya. Koyo kwa ya boye. Otomboli ngai. Alleluia. Oza malamwe, oza malamwe. Oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, mokondi nangaye. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Oloko tingaye, katina fulwe, opesitina, oza malamwe. Il y a certaines choses dont vous ne voulez pas comprendre. Vous ça va tout m'abbé. Hein? Qu'est-ce que. Pourquoi tu ne peux pas comprendre une chose? Mbala moko. Allez, Joa, s'il te plaît. S'il te plaît. J'assemble là. S'il te plaît, je retourne au boulot. La zone n'a pas activité dans l'ail. Belle vie. La retourner n'a pas activité dans l'ail, non? Tiens l'argent. S'il te plaît. Arrête ça, chérie, arrête ça. Arrête ça. Espresso, tu as qui a douleur pour moi, on va pour mon ben, on fait 500 $. Oloko tingaye na poto potwe opesitina oza malamwe yango toyembi oza malamwe oza malamwe oza malamwe oza malamwe olamu oza malamwe elekeli ngaye oza malamwe nini esala yo ti wapi vini komolia eza yo oui eza yo eza oyo oluka la preuve te toluka nango ate preuve c'est toi non comment kosa motema mabe boye yebisanga pourquoi ozoganye nini donc c'est important pour na yo nazangaki ntina yesu lelo oyo otombolinga lelo opesinga motuya nakomi mpe koyemba liboso ya bato yango nazelo boza malamu kumama na yo mokonzi na ngai yo mpe moninga kolela te. Elle est partie pour de bon. Oui, ça c'est sûr. Quand une personne meurt, pas pour des bons. Écoute, chérie. Parce que le monde a tes places, écoute, écoute-moi. Attends. Hein? Et le monde a les lunettes bien. De préférence, un chapeau. Pour le camera bien. Écoute-moi. Dis-moi, qu'est-ce qu'il y a? T'es marambon, on a le banana, on bien. On sait la semblant de poigne. Masque, tu te dévoilé, au moni masque, la tarana. Oh, yo teli net, to longo li yango vini. Eh, yo na bakisi na yo, o bando lugande Belleville po bomae. Tu sais que je peux te faire arrêter. Ah, toi tu vas me faire arrêter. Tu sais, je peux te faire arrêter. Oui, vas-y, mais Belleville est là, elle va témoigner. Tu m'accuses de sorcellerie, tu m'accuses de... Nga elbité o bo complotaka, po bo sala buzoba na vie ya nani ya Belleville. Ose m'arrêter, ose me faire arrêter plutôt. Ose me faire arrêter.
okamwe elo to ndasa na ndako no yangwana nalia kutu biscuit na ngapo na za banza po niveau na omoni so kutu na ndako no battle po no banga batonda vini ozupe chenette za croix Jésus otie ofutaka na ngonga na yo kobanga te yo pe oyo babwaki ya solo vraiment age ya modero wana okino kuluka banganga utalisa likamnini bandeko no bazaka na posa koyeba nzambe te pe bazaka na esengo te famille ont découragé chaque jour. C'est pas bien. Donc le leki no sifa soka yebisio likamo. Sifa informé yo. Eza ndoto ngana moni. Eza ma vision yela kangai. Voilà. Na bomba ngote na koloba. Mais ko pousser auto que no koluka banganga. Makambo ya libota na ngaso na valeka na kanga maboko boy. Ya modena soni. Makambo emerance mapengolo barananga emerance mapengu so ba bengi na Sylvie babenda so batuni nga ya modi boni ya modi ko fuba kata na bakozo ata 5 minutes osika kaka rien ko tuna ngai surtout babenda Sylvie boni ya modi ko keke bakangi ete keke ele emerance nalinga na ebisayo c'était ces jours-là nazaki surpris Sylvie babenda benginga pour yebisanga que ngam na Sylvie babenda numéro 1 mais tango yebika posa ko ba question ndengwana esu kele na bino mibali c'est une question atuna ngani boni semeki no modero akoti prison te c'est normal babenda mapengo ba bomisanga ba benga ba baseka ronsard mêmement hein ngana ebite famille su kezelo konini et maintenant sifa ndenga zawana ozokanisa ni bonaye sukona ubaka ozokanisa ni yebisanga papa na et le fameux monsieur autaki poto wana et sort nae et longwe makambo to na onko na ya makasi ya sifa to luka ndenge ni to luka de voix moyen to convaincre au mari écoute chérie au magaza mobile bo sola bilo na bilo mibale et loko ni nango ko kule misakanda te makasi bo ba solo la lokola ba duty na mwasi na ye siko awa sifa ayoko tikela ngati sifa kuvanda awa sifa za mulai ba mbete ko mikusi awa nzoto sifa za wate oh watu ke ngai soki na yoki yo na sangwa ya jeune homme moko boye ancien na yo moko boye na yoki yo na ye eza na facilité na longo yango et puis comment na ozelo na flat oza wapi ngai yo est-ce que c'est normal elonga nazo condamner sifa po soko so balo za suna droit ya kozana ba relation ya kalata agarda numéro mo mbale ngo pe pona nini fragada ni ngo bokanga ga mutu be umari pe ka mutu botelemi bo wera ndi kokanga ya mutu kokanga to bike fragada ni ngo bokanga ga ba zaki pe na bilamba na mangona nzoto akangelo ko ni okutika batwa telema sola flagrance exacte que il faut bakanga yo kaka na mbeto eza délit eza mabe donc mbeba bakangi yo donc flagrance bakangi yo na mbeba bandi bazaka matata bazaka balolendo moi je dis non eloko ni ya gogo bomisa te moi sina comprendre au mal c'est un homme otalibani bazaka bon c'est un homme ngana tango yes sifa esi atanga ba message ya mabe na téléphone mbali na ye on les a couple battu tozongela na mama modero na yebite maman prophétesse yoko to yebike makambo maman prophétesse so ezanga bwana sifa maman prophétesse atako to alinga katia kaka eloko linzaka kelingake komba soki nini maman prophétesse to yokana to ça non qu'est-ce qui a poussé modero ya kokende ti kokota ndako nganga azape ka soki ba yebisi yoke ndeko ya mwasi na yo mutazoli ya bana il faut keleka na ndako nganga c'est ça nga na otuna yo nde prophétesse ya famille parce que makambo yebisa nga yebisi vini ndeko ya mimika bon yene mutu aza kolia bana makambo yebisa nga vini azolia bana yo faut que na ndako nganga faut aucun fond la supporte mususu ti ozalonga na musique ya banganga sale loko moko te ya modero na zo yeba te soki akozwa conscience mukolonini conscience pena comme conscience ekozele mukoloni na yebite ya mode kuna akomi boy sifa boy ngana yebita to famille ngo boluka so iba chanjaka na kosenga batianga tana sabe na komata na famille mindele na yokotela makama mindele yonde en tant que
mutu asambelaka ya famille il faut lakisa bango la voie à suivre ke na makambo boye balukaka nzambe na makambo boye balukaka nzambe ama ngofuna linga bango singa na balokuma bango na makasi amba mepaka bango te papa église bamemaka mutu na eza nakoko mema ya modele na makasi totie basinga toyeni na église so motema na ye afungoli yango te nzanzela rien est-ce que yebi ke lobi so ba ama ona komo kena bango na film tokei so bo ke église de lobi susu ko yoka ke bakangi ronsard mbongo ekobima bango bakela na bango prison te bango osi balobaki ke congé yo ozomona olandi ronsard na ya modele na ko blanda ina parquet na vani nga biyaya otali niveau comme yoka ye asena mesana nga zaka na ke pem sanzoto do ba ko mo benga congé do polo ngoma kale za congé boni domitile makenza za lokola ngai la plus belle mamie de Gani maman na Fallon Samous na Chanel Samous motema adi londole yaza mwasi yaza mwasi oya na mukanga na tongo azomona ne miso mobale za kufungama na ndenge miso mobale zo kangama na makamuna bango ils ont maintenu au le 15 ba soirée na bango basala le 15 février 2022 kane basala ba soirée na bango pour manifester mon amour envers toi l'amour du siècle et ngana yo na Noisy-le Sec soirée wana 14 oko mekanga poza na loko ngo senga obi loko ye luka santima ba na yebio za loko ngo senga papa loko na ngina senga o baninga iba cadeau minini na yebisu yo 14 rue de la Pointe 93 130 sala bata poto c'est jo ke na poto kale siko leke koma kwa nju mindele babuka ngo ko eba sunzela au moins ndoko vimbisa suma tama na malamu biko pesa batu so ni makasi bo oyeba te yo komana age na yo boza na université olinga mobali oyeba place mobali avandaka te esalaka déjà ya modèle déjà ça na kati ya kindoki wana za ya kokota kuna yo po olingi oke komi kwatisa so na kati ya kindoki yango baza nini apesa kona oni makamni bosololaka to eloko nini oyo lingela mwa mobali yana asa kati makiki miki ya misu bolo kwa mwana mwasi kwa n'époque ya kala mwana tanga komba batu awe zate o bando cha crayon bongo yo nde muto mone oke kolinga yangwana leka na mama sa o bangi sikoyo po mama sa oyo kango yo mosko conscience ne sali ke zama kama mabe o sali ke o sali mabe kasi na faire comprendre nga na lingi na nga kambani na yebi na nga te que baza bandeko na ba net asa net na ni net eloko net ndake net olula ouais tirer père mutu nde ezalaka na nzoka Valérie net yebisanga na l'amour enfin na beta obiso na beti yo ya otuna cause ni na beteli yo nde place ya oyeba yo yebisanga donc azata ne loko te donc je pense yo ndo zora bambongo okenda ko pesa yo comme ONG okoma boko la batu hein to yende ONG sko yo comme que sala ba don na kata ONG wana hein ye orphelina yo so rambo kenda ko pese na yo kati sona makasi bo nini yango jeunesse nini lekana sona makasi bo nini ngana bala nazali bala nanga malgré mikaratano eza menaza libala nanga yesi la bala ya bota bino makangu te babala ya koti na kati ya ndaku ndako mo bota na kati ya ndaku na ye ya libala nzoto nyonso yesi ezoboma butu mo vraiment boye po yo tanga yo kasi soka ti ozemi oki ovanda kuna te oki ovanda kuna na ndako wana oki ovanda kuna te baso 10 personnes na ndako ya mokie wana étouffement na kindoki esangani na banzala esangani obona position ya mode te ndazaka kuna ya na famille mwasi nango yo envie yango lokwa bapesa ya mode porte moko avandaka basangisi na bandeko na bango bandoki wana ya mwasi na ye mimi basangisi kuna do yo envie yaka yo poki ovanda no kuna bofina na bino nyonso Genèse na yoka te dende toke bopesa na telefone leka mwana soni boye bela nzoto nyonso nzambe na nga Genèse baloki yo otomboli ngai alleluya oza malamu
oza malamu oza malamu oza malamu oza malamu mokondi nanga yambala oyo ekomi petu na ngai ya kobenga oyo. Que Dieu te bénisse. Merci. Ngana utinanga ko tala ma sœur Berthe Mbaya. Berthe Mbala? Berthe Mbaya. Mbaya? Oui. Alaki na mwa problème esengaki na bondela pona ye et Seigneur asali grâce pona ba prière nde abengenga po remercier ngai. Et bon pour Anita Nzambe on a passé là au bondela pe pona via ba fani pe bon. Bah on peut un jour ba remercier. Bon potana kaka. Benzamba pona. Chaque chose en son temps. Zamba na ndenge akofongola lelo ndeko mususu lobi pe afongola ndeko mususu dans likamweza zelaka atango ensemble. Nayebi ke Nzamba osala un jour ba okoma pe témoignage na miso abato. OK papa nga vraiment nazanga na temps perdre te na kei. Nazo kende toza makamo tozolanda na parquet. Mam na parquet. Toza mam na parquet donc il faut bakanga mobali ya belle-fille. Faut bakanga na la fille à question. Donc naza vraiment moi pe mutu kana ngezi pa na olanda bato yo. Na psaki ame mama mo na parquet te. Yala mama mususu fotika Nzambe yemo azwa soina. Kasi wana eza pona ba belle-fille ba sambela ka faut batika Nzambe yemo kasani à soutenir ba. Mais ngane naza boy naza likambo Nzambe te. Nga sambela na ngati. Et c'est décidé bon même radio si on n'a pas. Normalement papa il faut qu'il y ait na ndenge mo ya bon parce que bon pas même qui on a l'état. Yende nga vanisa belle-fille ya vinae. Donc avant na ko banga po azo banga paye pas ke funda na l'état. Siko l'état on peut baluker dit. Tu vois pas que surtout tiki on bongo a changer pété à quoi que ça la plus genre à film mais bon pas film sous. Au monde en côté. Mais ngana ebe Nzamba confondre bato basala ki mambwana. Yango na epsaki amema na parquet te. Lokwa yo c'est dessus de bon. Na ebité non lo basuni. Donc na zangi na lokwa lo. Papa moni conseil ko peso conseil botika mama na bo mema na parquet te. Tout comme na koyokelo, tout comme na koyokelo. Parce que aux hommes tel bosso pesinga conseil oté. Bon. Voir même ngamo ko na vandi mama Esther maole na Italie. Nana numuzu na Italie. Ba bengi nga babanzo na bandi ko irelater bon makambo parce que ba yebi ta ndeko na nga na kufaka. Ndenge pasi na mona na bana wana na ndenge ba net ba wana kuna yebi ba encourager to ke na ba yebi sekite ba mama Esther bango ku balinga te ko zongsela batu mabe. Bien sûr papa oboza même nokona bango mais d'après ngane na omona il faut nanu na kende na ngona mbongo. Na ko kende na ngote ke na yoka yombala moko ke na tika ba procédure na nga onga na olandela. Faut na fana na réfléchir. Là il faut na réfléchir avant na sa likamu. Na ko sa likamu te yo pexi ba belle-fille parce que ba belle-fille ba sambela kana yo. Ngai pe avant na yoka ba tolu na bino na ba mama Esther. Il faut pe na sa nini na réfléchir pe na par na nga moko. OK. Merci beaucoup. Merci. Que Dieu te bénisse. Te bénisse na yo moko. Hotel mana. Pusana kuna. Taranga mama dengo. Yo na moni. Ozono go pesa nganga. Te ko ndima na ngai pengwa pona yo. Genèse. Yo na sanga lando waza na Paris, boza yebisanga. Boza âge monte, boza âge monte. Âge monte. Siko tala vie na una tala vie à Sandra. Moi nazo pesa maman na yesengo. Sandra yoko toza mkoloni na maman. Mais aza ko s'organiser vie na ye. Moi nazo tamona na droiture. Azo sala kayu na ici faut s'offrir vacances na ye, a s'offrir vacances na ye, ya bien azo sala na ba parents azo pesa bango ba cadeau. Bongo yo. Mpoka. E bani no bana mutuka na suki okangiti ekiti na se. Na muta pesa ka kombo ya jeunesse na ebete ka bato ba ko tala ngam ko na maternité ne ba pesa ka kombo na kipaka te ozwa kaka. Ozo saina ngote. Kombo kitoko yo ozu ya Bible. À partir d'aujourd'hui kombo jeunesse on a zo longolo yango. Poza mwana zoba. Na longolo yo jeunesse na ko pesa kombo kenge. Ozu kombo ya kenge, kenge.
lokola yo lingi famille ya bamimi ka bongo mingi ozo kolula famille na bango mingi omoni mobali mosusu te kaka kuna ya kwa kenge lokola cousine na bango komona ye kenge oyo aza na ndoki makasi oyo aya kopesa bana wana yo komi kenge lokola ngoza na libota wana papa trop c'est trop poni bana fo basala makambo ya soni ndenge wana zoba ya oyo ndeko azobunga nzela yo kokoloba na ye te ifale kaka maleki sifa ya koyebisanga tata na bino azoboma nzoto azolinga tia bino na standing moko bien me bozanga lokola bamakaku tolingi kaka nzete tomata ata ozomema bino sika ya bien boboyi bana zamba tala bana baboya mapapa zonga nano apo bana baboya mapapa oyoyo ndeka boy oyoyo omona sika ya lingi omona sika ya lingi esika modero balingi noko no modero akokota makala lokola mutu akopakola ngo mafuta na nzoto yo moni mpe nzela ya kolanda wana olandi noko modero yango soki modero ye na ndako akotondisa esanya loso mpo tolinga place moko o bana français ya zoba bana baninga bazalaka bana ya français aza na relation ya bien ampe ya hamburger ampe ya pizza ampe nini yo yebika tomsona eza na chape bana tendo osimo fala opita masala hamburger ke toyetala baninga tosala tango hamburger moko botolia français kosoki bakola kata ndako so babimini bana basane mlolo lemu eloko nezolanda kuna s'il te plaît chérie Omari naloba ndenge nini pour comprendre chérie esengi pardon na bandenge nyonso olingo comprendre nga te mpo na nini mon amour oyebi ke nakoko trahir yo jamais naexplike yo nyonso je te demande pardon pour tout limbisanga mobali nanga na trompe na ngai yo te nasali na ngai eloko ya mabe te nde oyo ozokanisa wana nasali eloko te oui j'avoue ke nakutana ye na ye me nasali na ngai eloko te na trompe yo te nasoli bolingo na ye te nasali eloko moko te Omari pardon chérie yo moko oyebi ke nalingaka na trompe yo te chérie pourquoi ozo comprendre te chérie pardon j'ai envie de te voir Omar neza posa na mono mobali nanga komo prive nga te na elongi na yo nasengi pardon na tout beli nde bata catholique balobaka pourquoi tu me crois pas chérie hein d'accord merci chérie dans une heure hein? Merci chérie bandeko bandoki ya Pierrot mosusu nga na sono mbali na nga na osenga ba pardon ye azobenga nga mpe apele ezokota zana nga lingana oyebanga te alo obenga nga mpo ani Pierrot nini yango nani kwama ye na boyi kobenga nga susu te na eseko dia kobenga nga esusu te mpona moni oyo ozoluka na vie na ngai eza nde nakufa apres yo kende na yo operdre nini nga leso le bebisili bana na nga yo operdre nini weki ne mission kobenga nga esu te samba suka non kobenga nga te na boyi fianto kindoki te nzambe na nga oyo sono mbali nanga motema na kutu ekoma okita mwa ndamba koma yembanga na telefone yo olakisanga ke yo ndozonga sia
azalaki mpe na tante ya bantamona. Dis-moi, oyebisi neti balingi bakoma lettre mpona makambo ya révocation de la société? Mon chef, Babsan c'est l'équipe. On ne comprend pas. Qu'est-ce qui ne va pas chez toi? C'est juste que j'avais trop de programmes en tête comme je t'avais dit. Non, non, tu n'es pas à terre. Aux alicolo. Tu dois comprendre que tu dois la pousser dans la salle. Je crois que projet au qui signature et la signature et que ça va plus en balai la projet. Donc même absence tu peux continuer avec. Non, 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 non. C'est pratiquement impossible. Concepteur Ezayo. Batini nganaya na ebiso lundi déjà lobby il faut ya. Na ebiso déjà message. Ah, monsieur Vini. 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 Qu'est-ce que tu fous là-bas? Monsieur. Vini, Mimi. Vini. Vini, Kitana. 200. Les amis, dis bon moi. Vini. Vini, Kita. Kitana. Et. C'est là. Yo. Comment ça va, ma sonne, Kitana? C'est là, Kassi. Kitana. C'est là. Fini. Oh, Beli, bon moi. La bengi Belleville, MC Belleville, yo. Talanga. Baluka bo. Kende pote kuna sima poto na komatanga. Lelo na Mokongo. Tang. Fini Kitana expliquer Kita expliquer moi. Et ça nini? Mon cher Kita yo. Osa une très grande fille, je ne veux pas tenir la chicotte pour na simbo nanzoto. Et je ne veux pas de cette union. Aza oncle na yo par alliance. Don alingi na yo kalisusu lisolo wana te atambala moko qui tu sors avec quelqu'un de la famille. Est-ce que ça va apporter la famille? Hein? J'avais bien. Et il n'y a rien à m'expliquer. Papa, je savais pas. Il n'y a rien à m'expliquer. Je n'ai jamais vu ses frères et sœurs, papa. Eh bien oui. Je connais personne. Alors, ce que Yeba quitté, arrête. Ne continue plus. Rien de la malamouté. Hein? Rien qui te côté. À ton âge, il faut pas s'imbeller une zété. Et bino bana kisa vous allez écouter na mobali lelo après 2 jours allez vous passez aux actes sexuels. Je ne pense pas qu'au Kenya n'est au-delà. Hein? Je n'ai pas fait ça. Et que cette relation cesse. Et continuité. Na yo kango peli susute. Atambala moko na tika yo kango susute. Yo kansini. Hein? Ta vie pour que ça ait une vie faut ça na mobali. Hein? Il faut ça na un petit ami. Là ça te va? Osa moi si préserve-toi. Hein? Préserve-toi. Maman leki na bino salaki aw na tata moi na bino salaki aw Mariette Chimwanga. Na sera ndengani na sera kai. Mais les lois abala pas pouchier on a pas dit na lila ça à l'aise. Hein? Et maintenant, olingo ça
ça makambo quoi moi na moko ya balabala hein c'est pas bien. Genèse je crois nazolo bana mwana oyo azana matoyi mi balé po yoka makambo oyebisa que ça ne se répète plus jamais. Et je ne tolérerai aucune relation. Ya mwana mobali ya kawa lukayo. Qu'est-ce qui se passe? Ils ont mis yebisa ngai. Asali makambo sali. Fini tika buzoba. Yebisa ngai tala ngai. Ngai masa na yo. Ba komi na mir. Jonathan Molasso. Vini Molasso. Vini. Belle vie. Moi c'est Nanga. Na Mokongo. Télé. Vini, les amis. Ça va pas jeter. Ya Genèse. Hein? Si comme un niveau ya kolinga leke ya. Soki mo sa tonton mo de kona ko ya mimi. Ndo yeba ti vraiment tayi. Bon, est-ce que madame Erolobana on réfléchit? Est-ce que ngana yeba que Valérie a sa petit frère ya Mimika Bomona lingaye? Est-ce que oza normal? Si que ndo sana minoka kuna yo molinga mutu bana molinga na kenda pas na bango. D'abord non non. Nzamba limsa na bando mona côté na bango. Ba minemo na zanga posa otanga makomote na bando kokala ngote. Na nenga solo na bando. Oh, mais to zo ki place mo to bando kutana. Nani mama Marlon Mubenga moi Jeannette. Atikaka ndakuni aba surveiller pa madodo. Ndito bando kutana wana. C'est pour ça par exemple na souhaité Théo lelo besoin on est zemi. Kasi arrive à rappeler. Na tikala kokuse na été. Ngane na zawa na eba mamnonsa. Donc zaki tellement folle na ye. Omandeko donc yendo bisata mbongo na été. Yoka na mbongo zozo ya mama zo pesa yo zo kende zo futa place. Mazana ngote. Yo suko lingini bolingo pona yo base na ngweza nine za mbongo. Il n'avait pas ça. J'avais pas le choix. Yo mon téléphone zo pesa nga conseil leki na nga boy mais yo mon conseil zo pesa ngo sela. Mais nga na kokokuta na conséquence no yeba neni ni yo gérango mais yo so kuta na conséquence o dinda libulu. Au moment que nga na yo yeba que azande ko na biso. Oncle na nga par alliance. Mais na dindite pour nani parce que na permettait qu'il était na coucher na ye. Différence ya ngwana yo za na mayela na ta ba calcul wana. Yo ko yeba ninga otambola te mais nga na za mukolo na mona mo iboso c'est normal. Na yeba ninga otambola te ni. Neba no yeba ninga otambola parce que yo tango pesa nga ba conseil nazo comprendre nazo capter nyonso ozo yebisanga siko. C'est déjà arrivé na luka kaka. Comment na koboya na mutu na omona na boye ça ka facilité parce que si je disais que je l'aimais pas la linga ka maintenant benga e pona yebisi que je veux plus na ko expliquer ma kamnyos. Ce qu'on a yebisa mutu te na tika na suspense bo. Est-ce que ça là faut na yebisa ya comprendre que pourquoi je l'appelle plus tu es mon oncle par alliance moi et simba sunga na relation ça parce que je savais pas. Oh boya ndeni mutu sa oncle nga par alliance boya ndeni. C'est l'amour, mais on n'a pas le choix. Donc, on a facilité. Je suis une grande fille. À l'université, c'est normal. Et il faut essayer papa il faut essayer papa étant à l'aubaine il faut essayer papa je suis une grande fille à l'université c'est normal. Chérie, nyonso faut aller informer nayebi yango na lobaki to solo la kiango de to tika ndeko na msamu mobali anyo kwa maraboye to ngaki to sangsa mbongo ndeko na mobali na ronsard to modero ya modero ah modero to sangsa mbongo to pesa et moi fond to solo li na yependa to lobi to kokoloba ne cette fois-ci conscience sali amekata ko débrouiller à la temps indépendant. C'est pas moi. Baninga bazana end kuna. Baga ngata yotinanga na end mukolo na monaka ba Eric Kundexman, les rassembleurs de l'Inde. Noki cher de poule. Boni mama Zozo. Azaka na end na okita comme les États-Unis. Mère zeta azaka na end, ba papa Jérôme Bango tout. Maman Nicole Moussina ota sala restaurant munene. Amba la congolaise.
somo mais ce qui est ça que dans la ligne à Kota azana Eric Kundixman wana les rassembleurs de l'Inde Eric lokola aza garçon social aiba ko solola Eric paza souple na mambongo aiba ko pistonner vie aiba nege akoganye finai mais azati paza na mama zozo ko idée pe na ba conseil bosola kinana na sifa to kana non, c'est pas mauvais. Et ça, initiative, il y a bien. Tant que mon conscience, c'est comme ça là. Bon, on va l'aider. Mais à propos, il y a ma kaka. L'air na kendaki na mona bano mama busy mondela tindaki. Moni bango. Na moni bango, na moni Christelle, na moni Avida, bayaki na mama Vero Kuntwala. Alors, nabi na leka epaya nani yo vandaraté. Je viens d'acheter des œufs. Voilà. Nalobi, Naleka, Namona Omari, Ndengo ou intéressant. Ah, ça bien. Savez-vous quoi? Non, chérie. Na komi et panaï. Juste 5 minutes y a solo. Pas plus. 5 minutes. Oh non, bandana, je suis obligé na bima parce qu'il faut na bima. Omara oyambo likolo likolo. Omara ka moko. Ayambinga ya kote lema. Pona nini? Donc sabotage. Ayoki même pas likambo na memela qui est na sorane pour mamba sifa. Alingi atako yo kangote non bandana, je suis obligé ya ko bima nazo bima na ki. Omara qui no saboter au Serge. Pona benanga le wana te. Ah, ça n'avait pas d'importance. Ça n'avait pas d'importance. Ah. Omara kaka moko. Akino yamba o mobali na ngali kolo sabotage ya mona kibiso bito soki sifa to kangela makasi ke loko mona Pierrot boni boyko ça va manière ya wo sala na batute ça va manière ya tout makambo leki na couple na lona na kata foine bat pasol ka babo mamoto yo bano sala bato gay o bano ya aya go saboter le mari go saboter tala ngomari ya za ko yo za chemise na dimina kate abosani mbanda so yo uti poto aya uza chemise na dimina kabosani abosani sus pona poste ya mati mutu soki asi azui moi position a commander kabon j'ai pas discuté na tiki ye lokola zaki azobima allo mama marraine ngeza ya sifa wi mama sila lokola bino bo parena bana na bino bo parena bango ozoko kwa kotia bango kimia te mais yebisa mwana na yo omari amona batu pamba te so bo parene batu boko mara bango tina suka makamna bango bino moko bo gérard ngo moi si asundela moi si avana pa na ngai ye comme so bakeko luka ya pia batu 5 minutes debout ali ko vana batu ali ko swana batu te donc biso comme inutile to comme inutile. Oh mama bongo te yebisa mwana omari bongo te ngaza ya sifa na ko linga betise na ko linga deki na ngali bale kufa te yebisa omari aye ba ko respecter mobali na ngai bongo te mama bongo te eza kanda ko ezaki toko te ye ko yamba Serge te asala Serge na orgueil pourquoi to luka kimia biso nyoso te. C'est déjà ouais, maman na yo ki ok. C'est déjà passé. C'est déjà passé. La ligne ka na peso information ozala oyeba. Qu'est-ce qui s'est passé? Nginzambalola bakite bisikala nzalaki musika na lo débat Jehova kumama na yo kote misala na yo sali nemona na bomo inangai na zipetina na miswarato na komi pe moto Yesu otomboli ngai. Alléluia. Oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, oza malamwe, mokondi nangae.